tata, ma maman, mes frères et sœurs, c'est encore Baliangando. Baliangando, c'est l'état d'esprit. Baliangando, Mokemobimba. Comme j'ai toujours l'habitude de dire que Baliangando, c'est représenter la Congo Flash, pas Denzel Kinshasa, Congo Lokito, et pas MK, Congo ya Lobby, JBS, mannequin du média, et puis John Image TV, pourquoi pas Clément Show à Dallas. Confusion sur confusion, c'est décourageant. Il est temps. Il est temps que les politiciens congolais, qu'il est temps que les politiciens congolais puissent voir les rétroviseurs, puissent regarder les rétroviseurs, enfin, de voir ce qui s'était passé le 24 avril 1990 dans 90, l'histoire de notre pays. Nous étions partis de conclave en conclave, des accords à des accords, de résolution sur résolution, et enfin, après 7 ans, nous avons eu ce qu'on a maintenant. Donc, comment je peux dire l'apocalypse, le venu de Mwembe et de Choko qui sont venus accompagner Laurent Désiré Kabila avec tous ces moyens-là, les étrangers qui sont venus déstabiliser notre pays. C'est vraiment avec un cœur abattu que le comportement de nos politiciens et de nos cadres intellectuels, soi-disant, les gens qui prétendent être des licenciés, mais je suis derrière mon frère, mon ami personnel, Joël Babonda, qui a toujours l'habitude de dire qu'il n'y a pas des hommes intelligents dans notre pays. Ce sont des opportunistes des Mwembe, des Choko, qui sont là dans notre institution pour chercher de s'enrichir au profit d'autres personnes. Et moi, je fais que mon travail. Baliangando, c'est l'état d'esprit. Baliangando, Mokemobimba. Je suis ici avec Shaban Idi. Moi, on est à la zone physique. Donc, comme j'ai l'habitude de le dire, Shaban Idi, moi, on est à la zone physique. Sur son sang, vous allez trouver les traces de papa Etienne Sekedi. Et puis, il est là, il est porte-parole de Mai Mai. Donc, Shaban, moi, on est à la zone physique. Bonjour. Bonjour. Shaban, moi, on est à la zone physique. Moi, je suis à la zone physique. Papa Etienne Sekedi, il doit now. Mai Mai va permettre que biso soki encore esimbi te ba kosima mindoki elokote. Shabani mwana idi ne mosala osala moi eloko mo bona introduction ba eloko mo boye par rapport à la classe politique congolaise, par rapport à soda, par rapport au peuple congolais parce qu'il y a échec au son temps que papa Etienne Sekedi nous avait laissé un mot d'ordre. Peuple d'abord, nous avons dit prenez-vous en charge. Il nous a beaucoup dit de beaucoup de choses que je ne peux pas, je ne sais pas si les gens, prenez-vous en charge, le peuple d'abord, tout, mais tout, bazala qui n'a été signé, accord bidon, ou arrangement particulier, Bruno Chibala, Bima Kuna, tout Bima Kuna, confusion dans la IDPS d'abord, Chaban, on a besoin de physique. Bon. Nasepeli mingi papa Claude Motima pona motuna na yo likambo oyo ndenge olobaki na introduction na yo l'histoire se répète oyo eza likambo ya kokama te mamidelo alobaka l'état justifie les moyens tant oyo toza na yango nayebisaka peuple congolais chaque fois bomonaka ebale ata bato bakufeli na kati kuna ebala asanzaka bato nyonso bibembe nyonso wana libanda ekomonana kaka voilà tant oyo toza na yango awa oyo nde ndeko azo tokobrose mingi te kotanga bakombo na bango tokotanga kaka kombo ya Bruno Chibala Bruno Chibala monsieur congolais toko regrette te Bruno Chibala na IDPS Kibasa akendaka na kurawani c'est-à-dire à sa opportunité il y a pas mal de Chaban idimo na zone physique Bruno Chibala na ya Ibasa Kibasa banini tout babirundo les gens ont beaucoup parlé ba lobby en trop mais à la contexte où tout ça parce que de l'autre côté nous Kibasa tout ça sur le Congolais mais de l'autre côté nous avons des occupants
Mais on va occuper, prenez tu vas qui va occupant. Ndeko nanga ba peuple congolais avant otala eloko eza na liso na yo na eloko eza na liso ya moninga. Ivo otala o eza na liso na yo. O mamiki obimbisa yo moko bimbimisa eloko eza na liso na avant mona o eza na liso ya moninga. O ba occupa banani ba pesa bango force. Eza biso ba congolais. Oui, c'est la raison pour laquelle biso tozo bandira na bandeko na biso. Ndoki akobi malibanda te ko yo salasu. Kuya kuboma moto na ndako oyo. Soki aza na eloko moko na bandeko na yo eza des mèches etalisaki bazwa yo to banda okende na baokipe baokipa na mbangu te soki otali bandeko nyonso bazomata na créneau oyo bazomatele peuple eza toujours nous les congolais exemple moko amnano toujours devancer baide pamba puisque olobaki na armée osangisi na armée na kati tala situation ya Kanyama tala défilé asalaka na kini tala bakombia ya bato aboma na 19 na le 20 décembre 2017 ba massacre yo ezaki na mutu ya Kanyama azosala yango na pona nko ayebisaki bino avant bima otala photo ya nani ya mwasi na yo est-ce que ye nde lelo boye atalaki photo ya mwasi na ye te point d'interrogation atalaki photo ya bana na ye te point d'interrogation. C'est situation est mais le colobi m'a moins mais quand il y a un colobi m'a moins mais pourquoi bien le lot beaucoup de colobi les mains beaucoup de colobi là-bas au chaque mal va même les mains sur longtemps va toujours contribuer à malheur à peuple congolais malheur à tout nos autres ngana zo regretter yo ka voice na la niveau voice moko ebimi na Afrique du Sud ndeko na biso wana alobaki na kombo na ye na voice wana peuple congolais loko nazo yebisa bino boyeka botia na mutema oyo Congo ezalaka ma impunité ndebo makaba congolais lelo Kanyama boko muna emao bozo tambusa la vidéo ubandi okosa peuple congolais eza na 15 000 tutsi rwandais baza entraîner na Rwanda nde bazomema est-ce que bato eza likambo ya lelo boyoka ka chaque jour ba rwandais bakota ka baza na armée bozo mona bango oyo 15 000 nde kusala nini na kitona base o Mobutu atika eza ya ba rwandais lelo okuyo biso 15 000 oh to mona la ema wapona 15 000 wana nani aza témoin na hiyo oh non information sur les qui a Kanyama ndabe leo Kanyama nani aboni batu wana benga Kanyama benga batu te oyo leki ya Kanyama azalaki wapi apesa grand frère na ye conseil au Kanyama mama zaki oboma batu 2016 2015 na babadate unyoso tozolo ba awa récemment awa na oyo azozwa intérim kombo na nani Elvis lelo bakangi Gloria fie na biso wana lisusu na règne ya Gloria oyo puisque ba marché bazolo bake poto salité comme na kini ba fulu eza ebele bana bazo marché ba expliquer gouverneur boy mwana wana bakangiye le lendemain boko memela biso baba sango ya biso to monela moto wana mawo peuple congolais mon cher frère oyo kabiso na mabete tozo pesa conseil moto nyonso oyo akolanda voix wana ayoka puisque moto ayo moto aboya kambela te boyoka kaka bo rejeter yango libanda Kanyama bato basala yini ni basala oyo batali eza affaire na bango. OK, je vais dire la zone physique d'arrangement particulier où tu connais ka pourquoi ba mboke mais nga to ba émission vraiment na Swahili parce que na ndaki bitakwira en direct asala ki live a parla ki mingi makambo na yo oyo to sala na émission oyo to baka a contribuer trop qu'il est meilleur bitakwira zo sala na mboka mboka donc bitakwira na ba Swahili vraiment bien mais na yo attend on répondre bitakwira ngana ko lingana lo bana lingala ayeba na côté oyo puisque message on a bimisa ki ngai za kia Swahili bande kunanga mangala barubaki te bayeba ki akote. OK, expliquez. Na expliquer na manga expliquer na mangala. Bitakura alobi boy. Boyo kanga peuple congolais. Na oyo na lingi na ko répondre na zolinga ki sango na yewa na oyo apesa oyo alobaki. Eke panzana nano bato nyoso bayoka. Soki bayoki au moment ba koyoka réponse na kopesa ye. Nde komona na ke eyeba na kwe problème ezaki boy na boy. Bitakwira ayibisinga boy biso ayibisinga naza mulangwa ndinga yaki nazoyoka nazoroba kine moto na miliba whisky chaso mela basaka d'accord ayebi to mela kanani si to bi place moko c'est-à-dire to zako mela place moko peut-être ndinga na nde to za
na yo lelo nazo bomba yo ndenge na melaka te na melaka soki toza na yo te na meli ayebi secret nga na melaka oyo koyeba te na melaka te ye ayebi voilà papa wana alobi ke ye aza wana aza ministre ya gouvernement central Bitakwira na yebisi yo boye peuple congolais boyo kanga très bien Bitakwira ozo mikosa obandi ke yo biso bato ya Uvira tozalaka na ba conflit mingi tozalaka na jalousie soki azaki moto ya Bukavu o moto ya Goma bande kuna yeba kolo bayelo komoko te atangi bakombo ya ba mekonzi na biso basi baleka ba papa na biso na lobi boye Bitakwira na bande kuna yo na groupe na yo ba ministre na introduction na nga na zwaki bakole ebele au moment à répondre yango au moment lobaki boye peuple mingi oyo bazaki obanga bayisinga boye moto oyo baza bato mabe okokufa na répondre peuple congolais et c'est vrai vous avez raison na kopesa bino na buku ya Nzambe ezaki na géant moko bazaki obenga Goliath na David Goliath azaki mbinga bato bamesana osimba makila neti groupe ya Kanambe na Bitakwira boza na rezo kobanga mais David ya kwesa kinase Bitakwira to banga ye azelo komoko te peuple congolais loko moko na koyebisa bino na ngani moko na journaliste na biso awo ennemi ya peuple congolais monsieur Baliangando mokuli mobimba l'ennemi premier ennemi ya peuple congolais na être humain en général ezaka bobangi la paix régime oyo ya Bitakwira na Kanambe ezana biloko misatu baza na intimidation baza na corruption na lokuta mensonge nde makambo misatu baza nango intimidation na ye wana ekobangisa ngai eloko moko te aza neti ozwi kopo ya mai obaki na ebale na océan ekodiminue eloko moko te ekobakisa eloko moko te ine rien eloko nakoyebisa peuple congolais na ye odécouvre ke au Congo il n'y a pas de politicien ndenge Baliangando alobaki na introduction awa politicien mo bien un ministre nga naza moto ya se na yebana te nzoka azosalelanga propagande azosalelanga kombo ministre mobimba azorépondre moto oyo ye azoloba ye bango nde bazokamba biso bazomema biso bazobundela biso azorépondre ngai c'est-à-dire message oyo napesaki ye ezalaki ekotaki na point ezalaki point sensible omoni na baélectricien baza na tournevis na bango moko babengaka tester peuple congolais tournevis wana soki okotisi place oyo courant ezali eza na lampe témoin ekotalisa yango lumière ekomonana voilà nga na testaki ye un ministre mobimba na teste ye na makambo na bango bazosala ya potopoto a répondre na tiki bongo a répondre boye nga na lobi nga na yebi ye ayebisi nga Shabani idi nga na yebi yo très bien makambo oyo biso tozalaki obeta bale place moko oyo tozalaki obundela mboka tozasala politike na Batshisekedi periode wana ya kala periode tozalaki na Batshisekedi biso tozalaki ozwa Batshisekedi neti banzambe Batshisekedi neti bayezu nga na répondre yo boye Bitakwira nako regrete yo te omoni biso baswahili tolobaka boye soki olingi osalisa moto oyo aza na pota soki osalisi moto aza na pota un jour pota wana ekosila akobanda otala place sisandi nini cicatrice place yo cicatrice azali azoloba ni tete papa Baliangando c'est-à-dire pota wana ekokosila te nde ayedaki nga mais soki osalisi moto oyo aza na nzala moto ya nzala soki atundi akei na toilette abosani ye opesi ye bilo wana kokanisa moto mosusu nazongeli nazoloba mpona nini papa wana azofinga Tshisekedi wa Mulumba Bitakwira azofinga Tshisekedi wa Mulumba moto acreye Bitakwira akoma moto boyeba ye eza Tshisekedi wa Mulumba na ngai Shabani ndenge bozoloba awa soki boapresiaka ngai
idéologie ya papa wana nde asalanga za moto. Première chose abimisanga bobangi na zoto. Deuxième fois ayebisaka nga boye dictateur nyonso mwembe nyonso antivalere nyonso aza na pouvoir moko te puisque azotambola na molili wana na bimisi wana. Na pesi exemple ya suka oyo situation bita kuira nga na ko regretter na ote boyebi Musa Moses oyo abo Moïse wabotama na Egypte Nzambe a préparé comme leader oyo akubimisa bana Israël na Egypte esclave na esclavage bazali kuna ya bajuif. Moïse abimisaki nalo bakaka na mukusa. Moïse abimisaki peuple wana bakati mai tibaki o vanda na désert. Peuple wana yebisaki Moïse. Moïse est à la place obimisi biso. Tuzaki bien tala tozo wa passe. Tozo yokanza. Moïse apesi kole pa ya Nzambe. Nzambe atunu yebisi salalanga bilana bango nyoso. Nombre na bango moto na moto akozwa biloko akoli. Nzambe abandi opesa biloko ya tongo ya midi na ya soir. Mais pendant un certain temps peuple wana esalaki révolte. Babengi Musa yebisa Nzambe na yo wana biso tolebi na biloko oyo azotindi ya biso. Atindi la biso biloko oyo na bito bando sala bilanga. To créer biloko na biso. Eloko nazongeli epa ya bitakwira. Bitakwira yo na ko regretter. C'est pourquoi on monane. Ceux qui vraiment ont été formés na été sécurité wa mulumba. Mbele lelo oza antivalérité. C'est pourquoi oza okomi otamboli côté oyo koyi côté oyo. Bitakwira yo ndenge oza wana. Obimaki olandaki kamere. Omoni na biso baswahili tolobaka boyi. Bato mibale ya lokoso bakotumba nyama te. Puise nyama ekosilila na moto. Chaque moto azolinga akata ameka akata nyama ekosila na moto. C'est la raison pour laquelle okimaki kamere omoni ola na nzela mususu puisque kamere c'était navar. Un monsieur comme yo. Totiki page wana. Nazongeli lisusu olobi ke yo shabani ndenge yoza wana. Nano tindaka ata cré oyo bakomaka na tableau. Cré oyo akopesa bana ya école. Yo komema ba matériel ya ba livre na ba document mingi na Goma bientôt zo mema ngo na Uvira na répondre yo bitakwira omoni situation za ndenge nini omoni ba miibi soki bakio iba babuki bank miibi soki babuki banke bakimaka na mbongo ndenge bazokende sibaza ba miibi bazokende mbongo ezosopana ezokwe ezana bato o Nzambe a créé à partir ya nzela ba miibi wana de bakozwa ata eloko batina na limungu balokoti mbongo wana bakokende na zando bazuyu basumbili bana biloko ya koli nazongili na bitakwira oyo mbongo eza mbongo ya peuple congolais oyo na yebi yo botama na famille pauvre neti gai na ba prévisa na bino nyonso oyo bayaka na baboti ya plastique ce sont des pauvres ou oyo babuku olizaki moto akomisa wapi. Peuple congolais bozwa babuku wana eza bitakwira te eza babuku na bino esa la propagande na ete azo mikosa aza na eloko moko te na bimi na page wana na koti alobaki boy soki obimishe biso Uvira omati Bukavu na chef lié omoni makambo echange okoti na Goma ekomi neti poto soki oyo kota na Manyema okuta Manyema esi lelo esi eleki Belgique ndenge nani asalaki Matata Mpoyo moto ata moto moko ya Manyema akoloba Matata Mpoyo mabe nazo tuna yo boyi okosa bato oyo batanga te peuple congolais nyonso moto oyo atanga te azara ata ya diplôme d'état na Congo ndenge ezalaka nde tobengaka batanga te nazo yebisa yo boyi biso soki tozolela état de droit na makambo oyo nazoloba oyebi yango très bien eza yo ministre nde oya na bafond na maboko okende oyede bato yo lobi okomemela batata babuku babindele balobaka boyi okopesa mwana kuru oyo aza na nzala te akoyoka eloko moko te nazongisi yo ozoloba bozomema babuku ya kelasi baenseignant oyo bazoenseigner bana wana bazaka na salaire te baza impayé bapapa bamama na bapapa nde bazokende
bakati bakuni na bango de bakeo teka bakeo bameme bana na kelasi yo zolo bakomema babuku baenseignant oyo bazo pesa kuru bana wana bazana salaire te bapapa ya bana wana bazana misala te nde bakamboka biso tozolinga regime wana ebukana makambo evanda na se structure eke ndenge ekeda nakena page mosusu tika nazo expliquer ndenge alobaki na exposé na ewana olobaki boy yo Shabani oza kaka libanda awa na Congo précisément na Uvira oza ata na ndako te oyo vraiment napesi yo raison oza na raison oyo nde likambo namoni ke likambo oyo olobaki ya bosolo ya vérité c'est tout à fait normal lelo soki oza na ndako bimisi yango wapi collectivité ya Bafulero ya Uvira azalaki soki caissier soki comptable ya collectivité aibaki mbongo ya collectivité ya Bavira ya Bafuliru pardon eza ya Bavira te ya Bafulero aibaki mbongo wana akimelaki Cameroun kobima après avoir refuite wana azongaki Uvira te nde aye tina kini abandi osala batractation oyo lelo azomibeta na tolo aza ministre natuni yo boye osi ozongisi mbongo wana ya collectivité ya Bafulero baza na besoin ya mbongo na bango na bimi na page wana peuple congolais bana ya Uvira wapi bosi bomona chef coutumier azala remplacer na tribu ya ekole na bango te papa balangalo je crois ba oyo kaka bazembo ne balansaka bato oyo bazembo migirika ada bombolo yebiete oyo kaka osi omona kaye oyo kaka okay mwana ya da bombole motu wana ozoka bita kwe nde basali complicité bango na bakanambe bamemi mwana ya da bombole na zone ya Uvira azala chef coutumier ada bombole aza mongo oui aza mongo de Equateur kuna amisa moto ya Equateur nda ayozala chef coutumier na koti ya Bafulero ada bombole aza mongo c'est très horrible kuna oui c'est vrai pepe konge moto oyo ndo akupanza kombo na ngazo azofinga nga okofinga nga nazo ka fier nga Shabani mwana ya zone Fizi Moswahili ya propre porte-parole ya Mai boko yoka mingongo naleki yo zolo baboye bazobenga yo za soso soki babengi yo soso na mboka biso baswahili tolobaka boye mboka oyo soso ezate ezolela kokoriko soki okoti na mboka soso ezolela te wana eza mboka eza na malédiction vanda pendant certain temps bima yo ozomibenga oza soso epai na biso toyebaka soki papa balangando aza na soso ya kitoko bayaka kozwa yango ekende opesa baproduit ya mosusu na basoso oyo ya bavoisin yo soso eza improductif gouvernement oyo bozosala na yango eza kaka makila na maboko yo ozomibenga ozwa soso kosa bato oyo bayebi oluba te omoni nga Shabani soki olingi obomanga opandre nga kosambisa nga te puisque na marchaka na vérité nanga nayebi yo de kobanda na manzaka ti na suki nayebi yo très bien nazongi lisusu yo lobi boy bitakwira lobi boy peuple congolais biso tozokosa peuple tozokosa pango tomemela bango minduki oyo minduki tokomemela bango moto mosusu ya koranverse régime ya Kanambe Joseph akozala te oyo Charles Laurent Désiré Kabila azwaka ya kobandela kote na biso tina kini ekozala lisusu te nayebisi yo boy réaction ya peuple elikaka bombe atomique lelo nazoyebisa yo boy ozalaki ojire na kombo ya koko na yo asi akufa ayebisaka boye nani badibanga kokende place moko te badibanga afasali 3 mois babale yeye na oyo Bruno Tshibala akokende pona nini peuple mokolo mabele akozwa place na ye na expliquer yo boy yo lobi ke moto ya minduki moto akobimisa bino azate régime na bino bokotaka na minduki
Qui te dit que régime mosusu ekobi mingana pino na minduki? Boku kende na minduki. Ngana promettre yo boyi. Na tiki pa juana. Na keye kote ya Banyamulenge. Apanzi sango alobaki na BBC eza conflit ya Banyamulenge na Bafulero. Ya alobi ke Bafulero na Banyamulenge bafanda na ase basi sa conflit wana. Na yebisi peuple congolais. Conflit ya Banyamulenge na Bafulero existaka te ezate. Na informe peuple congolais boyi. Surtout Banyamulenge bokangula miso. Tovanda na bino longtemps période ya maréchal. Soki Bafulero bazaki batu ya kumemela be minduki baboma bino. Période ya bozaki muke. Nano bazaki nano basangisi bino na bakoyi ba Rwanda, Uganda, Kenya, partout dans le monde. Bozaki muke. Mbele bosilaki. Bafulero bazana problème ata na eloko moko te. Na bino bozaki ata na intention wana te. Ngana yebi bino très bien. Nako bana. Tozaki na famille moko ya Zeruguru. Kote ya Uvira. Izaki uvanda pembeni ya moske wana na Mulongwe. Tozaki na papa Rutagaya. Tozalaki na papa ya Basasu Nindaga Bambaga. Azaki prefet ya école ya City Mwanga Uvira. Boîte postale 18. Papa na zaki wana. Tozaki na groupe ya Gakunzi. Tozaki na ba projet milima oya ba milere. Izaki kuna. Tozaki na Gisaro. Nde asalaka accident na mutuka. Famille na bango nyonso ezaki ovanda kuna. Pourquoi bato wana babomaki bino te? Bakosa bino te. Bazo utiliser ba oyo babitakwira. Na groupe ya Kanambe bazo utiliser kombo na bino po ba exterminer bino baba nokosa ke Bafuleru, Babembe, Babuyu, Babwari, Bazoba, Bamasanzi, Bavira, Bashi, Batoka Kasongo en général, Bakusu, partout, boza ebele bande kunanga, nakosu kila ta place wana. Batu wana bazata na ide moko te. Na yebisi bino boy. Avant bandi oyo bitakwira akosa bino te boke novana na Bafulero bosala réunion. Bosala réunion ya bino moko nano, bovanda na se. Baoza oza wana na Uvira. Yebisa Masunzu. Masunzu nga na yebi yo très bien. Masunzu zaki garso obundaka na batusi ya Rwanda zaki bitumba moko ya munene na Uvira. Obumaka batusi ya Rwanda trop. Ozo sala resistance oligi bangote. Mais lelo bakangiyo miso na kolta na makambotu okomi kote na yo. Et c'est vrai okozana mbongo. Est-ce okozana mbongo oba tu maréchal bazwaka? Ba militaire maréchal oyo Général Bolozi boyo kaka yo azako sala terere okoti na biro ya Général Bolozi okei. Général Bolozi azoteka ba Bible soki na Belgique. Abandi oteka ba Bible. Général Bolozi. Mon cher, yebisa communauté na yo. Kongola miso. Na koti na page mosusu papa balengana. Mokonzi azala na kolere te. Oyo kanga très bien mokonzi opesa ngata. Mokonzi wana. Mokonzi na bi te mokonzi na biso oyo. Mama mokonzi yeni. Na lobi boye, ya lobi boye. Biso tozaka kalibanda. Tozo kelela kuna, tozo souffrir. Tozo ngana mboka so tulingina na tuni yo question boye. Soki bo créer eloko na bino oyo ezana malonga ya ba gouvernement na bino oyo ya nyei. Oyo ezana sensité. Bo bandela kana diaspora. Bo memaka batu ya diaspora wana oyo bazana lokoso de bo memaka. Na kopesa yo exemple. Soki nga Shabani Idi na lingaki na za la place wana. Période ya ESCD. Na 2000-2003 soki na bosani. Délégation ezalaki composé na Bizima Kara na Deograce Bugera. Babenga nazaki na Johannesburg période wana. Babengi biso alubi bazana besoin ya période wana nazaki na no jeune. Puisque nazaki na environ na 33 ans. Nena kotaka na ngono en exil. Bazana besoin ya ba jeune ya Sud Kivu, notamment Fizi na Uvira. Ngane nazalaki chef wa délégation. Nazana bandeko bazana ba Canada, nazo lingana tanga kombo na bangote. Peut-être au moins batomi wa Kongoli mi bazana bobangi. Mais biso ba Shabani tozaka ba songa ya mbeli. Na ko banga loko mokote. Na tubi.
na lobi boy bato wana babengaki biso toke okumba tokuta na Santon baisi boy to sala ya effort to kende na mboka to kende préparer nga na yebisi ya boy moma oyo eza opportunité biso to kende na mboka ba pota eza nano ya mobeso to ko yebisa peuple congolais nini nde na zo sabita kwi soki na lingaki na zaki opportunité na za la place wana mbele place wana na zaki kala valeur na za na yango tuna communauté nyoso ya bana o babimi Uvira Bukavu na Bujumbura ezala ba Burundi eza ba Rwandais oyo bozolo balelo bayebinga shabani na zaka moto ya position moko eza radical omemi masolo chengai oza na réseau na pesi yo réseau oza na réseau te na yebisi oza na réseau te ozo comprendre ndiko kanisa ke place wana ozali nani yako na kokotela na fenêtre te na za na besoin na kotela na porte soki na lingi na sala carrière politique onde na yebisa avant na sukisa na silisa exposé nanga na yebisi peuple congolais ndeko oyo Bitakwira a créé confusion mingi na communauté na biso ya baswahili ya Uvira mosala na ye omoni bango bazaka ba media nyonso eza na maboko na bango soki bayoki azolo bamoni moto wana biso toza awa po tokangola peuple congolais miso na seke moyoki na répondre moto oyo ezali kotalisa ye namoni ke au Congo il y a pas de politicien un politicien a répondre na voice na phone ozo finga bato éducation na yo eza ndenge nini kote na biso ya baswahili tofinga kate kofinga na yo eza na yata eza na eloko moko te na yebisi yo boy peut-être na yebi na idée na bino bozaka na ba idée ya division bazolo ba oyo azolo ba wana za mubembe koko nanga abota mama nanga bimi na zone ya Uvira naza na 25% ya makila ya zone ya Uvira c'est pourquoi nazo défendre ba intérêt ya Uvira na Congo en général na yebisi yo boy olobi situation ya Mwami Ndare Simba avant kufa bozaki na ba conflit bakendaki o attaquer yo osalaki légitime défense mais après avant kufa osalaki réconciliation cela n'empêche que batondio soki babundi réconciliation ezali obakisi lisusu après wana yo zwaki Albert nde otelemisa Albert wana yo Bitakwira yo za nani okotelemisa Albert azala mwami Albert azaki mwami avant grand frère na yazana azana kelasi na Suède yo za nani okotelemisa Albert otia ye mwami Albert azana droit ya kozala mwami sans toutefois yo otelemisa ye tala lelo nebo créer conflit na plaine de la Ruzizi. Au moment où je vous parle, peuple congolais bokangola miso ezana ba information ezana na zone d'Uvira ezana groupe ya ba militaire ebimi na Burundi ekosala massacre côté ya Kiliba kuna bozala angele peuple congolais Kanambe ase a créé loko mususu na baka na ba oyo tuzolo o ba Bitakwira Bitakwira nazo kosa yo peuple wana ko exprimer na ngote okosilisa ngote alobi situation ya boyi abakisi situation mususu alobi peuple congolais moto akosilisa tribu mususu azate biso maréchal nda zaki dictateur boyo kaka nani abondaki nani abomaki mususu na ba confusion oyo tala situation oyo ya bato oyo ya video ezobima toyebi ba dossier nyonso wana bino ndo bozosala yango na silisi na page ya aventurier oyo Bitakwira peut-être bino boyebi yete moi je le connais très bien na kozala ministre ya gouvernement ya lelo ozanete un acteur de théâtre oyo mwana nakandi kuna biso soki alinga kata balabala de nani oyo ya théâtre sans vie de loin soki alinga kata balabala ne ozala kabaje nde makambo ezali gouvernement ya umela krasi jalelo soki olobi mingi nde bapesi yo poste merci peuple congolais nde nazalaki boyeba situation ya aventurier oyo ya antivalere oyo kombe na Bitakwira mwana ya zone ya Uvira nde nangela isa bino bongo voilà na sisi ok merci à toi Shaban bitumona bina Bitakwira donc il m'a dit déjà faut que ça soit vérité parce que Bitakwira na lobaki ya trop mais c'est plus la zone où vie uzima moi tant wana mama mukundipe azuma na boyebi sabane na swahili réponse na répondre na swahili après fizi na moni moi donc ni mami mingi zate loko Bitakwira na ali kusuma minute belé mais na lingi olo bagaka mo muke opesa biso position de la communauté internationale
par rapport à ma massacre massacre à Kassai en général et puis massacre à des Nations Unies en particulier et puis on parlait bisopé on a obéi dans la nation des vital camel au moins des caméléons après si politique quand même beki à ça tout pour les politiques quand même les loges moins à caméra à ça comme ça à quel point n'est pas na bino kuna sous bayambi sur na chipoi à quel lubumbashi bayambi na chipoi je ne sais pas et puis on va poser il y a MLC on va bien en ils pépinière on l'obignon sur na ba na swahili le bas sur ça va passer vite déjà OK le pépinière à MLC pépinière il y a PPRD bah qui va signer déjà d'accord particulier peuple congolais niko nataka kuwaambia kufuatana na kesho journalist ananiuliza position ya communauté internationale kitu cha kwanza peuple congolais wote kwenye iko ukitaka kulibere ukitaka kuua mwanamke wa mzuri usimwangalie kusura hautamuua utamuonea huruma ni peuple congolais ndio kuna objectif ya kulibere mulibere peuple hapana kuogopa kumwaye yoyote ile nikiwaza huko watu wanasema kusema balibere Kongo bateza negocier hata na shetani problème ya communauté internationale msitusiangalie hiyo sana communauté internationale anayo venye kunafanya abikuanza leo hivi tu ni vya tangu zamani communauté internationale iko complice ya problème ya kwetu nitapapa mfano mdogo sana msishangae kusikia delegation nigerienne yenye balifia kotea Kasai bana créer ma vidéo ya bongo bana faisha watu vitambanderole vitambala ya rouge kuvichwa ya kuonesha kai ionekane kama ni watu ya Kamwina Sambu. Communauté internationale inayua mzuri sana na inafanya semblant. Hao watu wao wanakufa. Aliko watu wa leo. Nitabapa mfano kidogo periode ya processus ya democratisation ku Kinshasa na ni mu Kongo. Muzaire periode ya Mobutu. Kulikuwa un ambassadeur français banamuita Mr. Philippe Bernard. Mr. Philippe Bernard balikuwa wanapanga puche Etienne Tshisekedi awe assassiné kwa ambassade ya France. Balisha panga na Mobutu. Bana muinvite Etienne Tshisekedi benda kukutana naye kwa ambassade ya France kumbe balisha kia badespe benye batamutire Tshisekedi. Tshisekedi anafika kulikuwa ambassadrice umoja wa Etats-Unis mama umoja kwa ni mwanamke banamuita kama ni Melissa kama Wells hiyo period. Melissa Wells alikuwa ni ambassadeur wa Etats-Unis. Balikuya pale Etienne Tshisekedi alitolewa na gari yenye kwa Nkoni kama ilikuwa ni ambulance kama ilikuwa ni alipoke nimeshalisahau inakuwa siku mingi. Akiwa kifupi Philippe Bernard ambassadeur mzima alikufa alianguka chini. Hakuna reaction hata mwa tulisikia France alifanya. Juu ya nini anaye alikuwa reorganize vitu gani? Madame ya Philippe Bernard ndo alikuwa kuna tomboka tu. Anatia pression. Na hiyo kesi kaishaka na dogi Mobutu alienda. Na tafuta kuwaonesha hao watu yaonie walikufa. Mbele ya Oni anayua. Kama atafanya pression yake Oni mumwache Oni afanye pression ngambo yake. Sie tu maintenir na position yetu tuwekisi tutatosha babatu. Na tuanzie kwa ndugu yetu. Abo ba étranger ba okipa beba na yala mule. Tunayani gouvernement ndo tunapigana nayo. C'est tout. Ndio nilikuwa tafuta kuwaonesha vitu. Tunafika kupwenye journalist ananiuliza kama ni pweni ni mususu kamera. Tunafika kupoya kamera. Kamera amefika kama ni ku este wamempeleka kubipoya. Niliambia pepe Kongole afere ya hili poya. Niliwaambia juu ya nani? Ya huyu Roger Lumbala. Roger Lumbala alifika alipelekwa Kipamu Kinshasa. Leo iko nani? Siko bure. Tunajua kama regime ya occupation ina créer crise. Ina créer njala mubatu. Kamera anafika Goma anagabula mafaranga mbatu wanaitisha watu porque bafanye bamuitishie watu. Pepe ikuya watu ya mamoto bako natafuta watu ni bataximeni. Banafanya hapo cortege unabapa makuta wanakutembeza unafanya vitu gani? Ndio naambia Pepe Kongole msishangae huyu bwana kupeleka ukipoa bila maana. Nasikia alifika Katanga vile vile. Baka organize vile vile. Ile tarivyo Katanga? Lumbashi. Bandundu. Mwe mnayoga watu ya Bandundu bakwenda position. Ukiangalia watu ya Bandundu ba mingi ndio bako na soutenir Joseph Kanambe. Ndio bako nyuma yake. Ba autorité babo hapana base. Sasa ba autorité babo ndio bako na organize vile vitu. Msishangae. Unaweka Amerika na ile principe ya le corbeau le renard.
anaweka watu maneno ya sukari mumdomo, anaongea lugha yao kutafuta kuonesha nini. Pepo muhimu siangaike nao watu mulishaba yuwa, pepe na bayo tulipata kole zinatoka fasi yote. Ba correspondant ya bali angando bako fasi yote. Banatuambia msiregrete kuona kisiwa ya ipego kipoya. Hakuna kitu. Situation yote tunaiua. Kama yeye ndo alisaidia Kanambe kumpa Bekie, Kanambe bikuisha vunjika na msaidia Bekie amsukume. Na yeye hatatuambia kitu. Tuko na experience ya kabambi sana dictateur d'etat Marechal Mobutu. Alikuwa akiongea kutribina na sodi hizi bazungu tukutuku na tetemeka. Hii hatuwezi kushituka nayo. Kwenye tukushituka na mlio ya benzi. Tutashituka na Corolla Imbwazosi. Haiwezekani. Kwa kifupi ndio tutakwambia hivi. Et puis Jean-Pierre Bemba tunaongea situation ya Jean-Pierre Bemba. Munaji batu nani MLC na kwani parti ya batretre miaka yote. Jean-Pierre Bemba tena kutoka San City kwa sababu mliuaga kisi aliujisha ministeri ya defense na ministeri ya nani ya finance. Uliona batu walikuwa majoritaire mnani banashindwa kupata gouvernorat wala vitu gani mlibiwa bibyo. Aki leo wewe ndio wanafanya glissement ya hii manani particulier, les arrangements particuliers, et vous allez kusigner, bazaiba banafanya sambla kama wenyewe bakwenda grupu yao imeenda kusaini vile vitu. Ile kusaini vile vitu vituambie kitu. Hawa watu tuwafikisha tu. Ili distraction kwa napenda bakamate temps. Pepe Congolais ishatapika. Position ya Jean-Pierre Bemba au mprizo au wapi, tunayoa position ya MLC na kwa kila siku. Iko na langage iko mitigé. Banakuwa ba correctible. Balienda kusinyia vitu vyao habina maana. Na hiyo communauté internationale hata iseme kama itarekondete nani batakuwa bloqué tu. Kulikuwa batu walikuwa liitwa batu yenyewe Afrikani waliita banani Felix Tshisekedi na grupe yao walituma message kaambia hapana. Hawezi kujichanga na watu sawa kina Bruno Chibala na Bolenga Nkoi. Olenga Nkoi mnamuya 13 wa miaka yote. Unaona? Hiyo vitu viko. Mtu sawa Chibala alipia kurudia hapa nyuma alipia kuingia mu 2015. Alikuwa alipelekwa na upepo wa nani wa Kibasa. Bisi bangaishe. Tuikamata kaya Valentin Mubake. Ba Valentin Mubake ni bazee benye bako na kufia, bako na buivu ndio na babuo. Balikuwa banasikia haya wakati Papa Etienne angali mzima. Ndio alikuwa tuma wasifanye gafi. Na leo mnamuona batoto ya Este mna principe ya Tanganyika. Mutanganyika hata watu wakikufia mubato. Mamaiti zinawazi nazama chini. Mwisho muda wa siku 3 maiti na vimba Tanganyika na tapikaga watu wote kumchanga. Na ndio hii habari mko mnaona leo. Batu bote mimi mlikuwa naona walikuwa wanaonyesha bako na moyo mnabaona bote bako nje. Na kama kutabakia 2 persone na ndio tutafika nao ku victoire finale. Muyue tu mwenye kitu kyake ni mwenye kitu kyake. Tutafika na tutashinda, tutapata victoire ya mwingine yetu. Hiyo ndio inabambia. Ok, merci à toi Chabane, moi la illusion et moi la zone physique pour tes paroles à Maï, tout ça, l'émission à l'huile de Titila, on met le corbeau et les renards, mettre comment c'est politique canam, mais moi, mais choco, n'a pas renard, tout bazar entourage, il y a politique canam, soit disant qu'il y a qu'au signé, arrangement particulier, et puis là, Monusco, tout bazar au sale, accord, on est pas fait c'est qu'il a des maquis en haut, parce que Monusco, les Nations Unies, bah, des papa c'est qu'il a des accords, on va surtout tout, mais comme il n'est pas là, le loyo il va prendre acte de l'échec de la Nations Unies. Souvent longtemps, on va auteur, on va initiateur, on va toujours comprendre acte. On va massacrer les Congolais, Nations Unies prend acte. Va violer les Congolais, Nations Unies prend acte. Va se lancer surtout à Mabé, Nations Unies toujours prend acte pour Mabé, pour le peuple congolais. Aussi longtemps que le peuple congolais, Bissomoko, au lieu de se mobiliser. Tout se prendre en charge, je ne sais pas ce qu'il y a dans le milieu, tout se prendre en charge afin que tout le monde toujours la distraction, que kabana entre na biso, que bomana, que inana, que fitita mike. Les amis donc le mutima de monsieur Baliangando, maman on a cette chose déjà si les Chaban il dans la zone physique, au club ba congolais ni parce que tous les 40 minutes au va se mobiliser, dans transplement au baka na Swahili parce que va comprendre situation ya peuple congolais tunabaambia tangu leo. Se mobiliser en fait. Peuple congolais temps inafika. Kama tulimpa Joseph Kanambe na hii kundi yake ya aventurier, hiyo groupe ya babandi. Ilikuwa ni jua padiri wa Senko na communauté internationale ikia pression kwa Papa Etienne. Musiende kudega kumsa muitike dialogue. Na Papa Etienne hakukwali itikaka
Papa Etienne Tshisekedi wa Mulumba hakuwa litika dialogue. Akipepe Congolais Papa Etienne akabaitikia bakaenda munjia, Papa Etienne haiko bana changer comportement. Tunasema hivi, peuple Congolais tuwe ini. Kuanza ex-Kivu. Musifate hao autorité benu benye bako leo bako na diriger hiyo gouvernement yabo ya babandi. Mubaache wakibaletea kamate. Ila muyuyo kwa kurekipere mungini yenu. Peuple Congolais siye bote tuwe ini. Nalomba Katanga mulikuwa mnafanya kila wakati. Kulikuwa probleme mnasema mnajirevolte mnataka kujikata. Hii ndio temps. Tuwe mtu umoja. Na siku firimbi Italia ilie fasi yote. Msishangae kenye mtasikia. Juu tunachoka, tulikuwa na ngaba padiri. Na tupigane na kabila yoyote ile. Tunapigana na regime gouvernement ya gouvernement ya Joseph Kabila Kanambe. Hippolyte Kanambe na grupe yake yote. Musiregrete mshituke aseme wote juu banaanza kufanya declaration. Bakisikia tunatanza kupigania mungini yetu kujidefendre. Bataanza kudeposer situation ya Banyamulenge ndio batatia mbele. Banyamulenge banataka kubaua. Na barudilia tena Banyamulenge mfungule macho. Mujiregrupe mujiunge na benzenu mupiganisha abo batu wenye banayala milima yote ni Banyoronda bakutoka Rwanda, Uganda na Makenya partout kote kule. Bako banatitilize jina yenu. Hakuna Mufulero, Mubembe, Muvira, Muzoba, Mubwari, Masanze, Mubuyu, Mumbote, Pigme mwenye leo iko na konfli na mwenye. Ni abo wanatafuta bapore mungini baibe mali ya inchi kujina lenu. Mujitazarishe, bako na badanganya. Bapeple Congolais na balomba mujilige muwe mtu umoja. Muache mambo ya division. Na mkiona mtu mwenye anataka kubloke machine ya train iko anataka kudemare ya kurekipere pays. Ule mtu kumubloke munjia yake. Sie tuko nje atulale hapana. On est là pour surveiller les activités de notre pays. Hatulali. Angalia mnatuona kwenye tuko. Hapo penye tuko hivi tuko naonekana tuko na njala. Papa langa. Place auto zalibo tuzo mwana tuzana nzala. Nitazi bakufa. Etazi nani yebisanga monde wapi ko kinisoki etazi niti. Yebisanga ozo ndaka kufute na blogo na kati. Wapi mtu ananiambia etazi? Ozo ndaka kunafu ozo kuta frigo. Vitu vyote ndani. Ukitaka wende utoshe vile uweke vyako. Hivi hapa penye tuko hapa leo. Huyo bitakwira munyumba mwenye anaikaa muko hivi kama mwenye mimi niko. Huyo mwenye kuna nitukana mimi sina kitu. Kweli mwenye kutukana akutafutia yeye, mwenye kupatia matusi akutafutia yeye matusi kweli. Matusi yenyewe atakutukana. Bitakwira mwenye naikala hapa penye mimi niko. Bitakwira taishi mwenye maisha. Mwenye kuna nitukana. Aki mimi niko na susi ya kurudia kunyumba. Na baambia ndugu yangu ulimi ya uwali unasahau kwenye kukua jini. Nitabapa mfano mdogo wa batoto ya Uvira. Uvira kuna mkamtoni kadogo kema banaita Kanyabululu. Kanyabululu ni kamtoni kana mwangaga mai wakati huko kunanyesha mvua. Kama hakuna mvua hakuna maji ya mtoni. Kanyabululu akitomboka anatapikaga majiwe ajabu. Hii mfano na baba jua nini? Mtoni kwenye unapitaga wapi unasahau. Peuple Congolais hapana kusahau originalite yenu. Hapana kusahau urisi wenu mwenye bazee wetu walituachia. Ndio naitwa Kongo. Hii ndio patrimoine yetu Kongo alituachia. Na kama tukuidefendre, juu niko humu na ikama hivi viti, nijioneshe niko nani ni sababu kunyumba. Na hiyo yote kuna sikia wabita kuna bako na fama intimidation kwa siebe bako na baeveye. Kutu intimidate uogope juu msiko mnayua mahabari ya kwetu. Na tutabaambia tu. Siwezi nikaogopa mtu mwenye alifanya miezi 9 mtumbu ya mama, tumbu ya mwanamke. Nafaa kumuogopa tu Mungu. Binadamu anatembea na pumuzi, anatembea na serekei, anatembea na jeneza. Saa yoyote ile utaweza ukafa. Ndio niogope binadamu. Hao wenye wako nakufa ni Mwenyezi Mungu aisha tayarisha watapita kwa hiyo nani. Na sisi tutapigania mwingine yetu. Peuple Congolais na baita tuwe ini. Tunaanza Kivu, Katanga, Kasai yote mbili.
tunaingia Bakongo, tunaingia Bandundu, tunaingia Equateur Mambenga, tunaingia Kisangani, tunaingia Kinshasa, kapitali yetu. Siye wote tuamke. Na ile information kuambia pepe Kongole mufanye nguvu muyue malugha yote. Wewe angalia leo wanakuwa nafanya banadanganya watu ya Nations Unies, banatoka mata ile dossier ya kuua watu. Bameua ba expert ya Nations Unies, inaanza kuzingishwa ni watu ya Kamwina Sampo. Au watu ya Kamwina Sampo ndio wataenda kuua watu hivi wanatoka kufanya ankete bayue mamilioni ya watu wao wenyewe balikufa. Ni juu ya nini? Bako wanaanza kufunza Banyarwanda kuongea na Chiluba, wengine kuongea Lingala, ianze kusemekana beba liongea Chiluba ndio banauana. Ankete ishajulikana. Niambie mtu wa Kasai hana kura kwa ile mapoli kwa kupigania. Atatosha phone iPhone wapi yenye itaenregistre ma image kama hiyo. Ataisharge wapi? Bakongole. Haya msikii tena. Lambert Mende ndo wanyalianza kusema hivi vitu. Aseme anajua tu wale wa expert hivi balisha kufa. Balisha kufa juu ya nini? Ni ile probleme yenye Miki ishalisema juu ya Papa Etienne Tshisekedi wa Mulumbu. Anaenda Tshisekedi anaenda Bulaya hatarudia. Tshisekedi anaenda Bulaya hatarudia na kweli hakurudia. Voilà tunayua hii manani ya omelakarasi. Ndio inakuwa na strategy hapo ya vitu kama hivyo. Mushuke mupande mwingine ni yetu, tutairekipere tu. Na soon tutabapiganisha. Bamwe bako na bike, bangine bako maandamano, bangine bako mupriere, bangine bako mbulozi, bangine bako na mashini kumkono, bangine bako naenda banagonga maofisi kwa kuexplike ba partenaire ba kutusaidia basikie koze yetu. Ndio msishangae kuona tuko nje, mko mnawaza sema bako tu kule, bako najikudia. Hii yenye mimi niko naongea hapa iko riski. Bavoyunga ngapi bako mudunia leo aba bauaji. Bako wanatutafuta si. Akitu tunasimama tutashinda tu. Hatuwezi kuogopa mtu. Le Congo c'est notre patrimoine. Kimbangu alituachia. Emery Patrice alituachia. Marechal Maligai kwa dictateur aliacha. Bana kuambia ku Congo hatuna besoin ya ba homme fort. Tuko na besoin ya des institutions fortes. C'est-à-dire tu bâtir état de droit. Loi iwe kukichwa ya batu. Hapana loi ikanyagwe na miguu ya batu ndio tuko napigania sie. Na kama mko mnaona kila mtego wa wana wanafanya tunautegua. C'est-à-dire tunatembea mjia ya mwangaza, tutembelee mgiza. Angalia leo waichafunga ule binti wetu Gloria. Ule banaitaka Jean d'Arc, ule fie wa Lucha, leader wa wale bajene ya Lucha. Bali mfunga juzi ya kusema bali tembea kufanya marche banaomba gouverneur Kimbuta. Vile ya Kinshasa inaoza na buchafu. Pubele kofasi yote ni mabuchafu, malaria, bitu yote, vile yote inakuwa ni mnuko. Pale watoto wanafungwa. Ndio utaambia wewe kabita kuirona kwa kunitukana mie hivi. Unayo Valere niko nao mzone ya Uvira wewe. Mie na wewe bitakwira tusimame tufanye kampeni. Nikenda kwa ndugu yangu Bahamba. Juu mimi niko muhamba wa Bembe. Nikenda kwenye Katanda. Nikienda kwa Bashimbi. Nikwenda kwa Bashele. Nikienda kwa Batumba. Nikenda kabila zote ziko hapo. Mie bashindo kunichagua mie. Uvira ile mko mnaona leo kama mko mnazika watu makaburi ya Uvira. Mimi nilikuwa parmi ya watu tulipiganisha. Tulivunja manyumba ilikuwa kwa makaburi. Balikuwa nilisha ujisha makaburi watu waanze kwenda kuzikiwa kawizi. Niambie maisha tuko nayo Uvira watu wana transport. Uko na korbia kwenda kuzika mtu kawizi uwe mamali mafrango daitosha wapi. Utembelo wa Munguru kwenda kuzika kawizi na maiti kumkono. Tulipiganisha. Prison centrale kila siku nyuma yetu kwenda kufyagia, tukwenda kufyeka. Hopital General miferegi ya Mulongwe. Erozo ilikuwa na huwa watu kwa kuonesha kama tuko na susia huko mngini. Ndio tutakuwa kufuatana na mie hili. Na kuambia na kiministri yako endelea na kazi yako ila na kuonya watu wa Marshal Mobutu leo hivi wako natafutana wamoja wako na aibu. Okay, Shabani di mambo kwa sababu sana Pepe Kongole, asante sana kitu na baomba tuwe ini. Pepe Kongole photos za la ini. Merci.
Merci à toi, Chaban Idi. Merci à toi, mon conduit, au débordé, la minute, bien, tu as excusé, tout Chaban Idi. Et ça, le problème personnel, tu as Bitakura, ça prendra que dans Chaban Idi, dans l'émission de ça, dans la vidéo, de ça, à l'obéi, Chaban Idi, il y a ébélé. Eux, c'est que Chaban Idi, moi, dans la zone physique, à mettre les points sur les îles, les bas sur les thés. Les airs, ça, nous sommes dans 2017, année de régressement. Nous avons et nous avons créé une émission où les points sur les îles et bas sur les thés, Londres, en Europe, tout mettre les points sur les îles et bas sur les thés, qui a fait quoi dans la République démocratique du Congo, et puis aux Alanani, parce que Bateau Belle, on a un grand prêtre, sur longtemps, un grand prêtre, on a un Zalabo, ce qui a se repentir. Bokele mawa so ki asali bolo bien mawa bokomi boy kanya mabomi bato bin asa ko bin na Kinshasa bosha babomi batna na 2015 na aboka munga zenebe wa komela champagne pour vous poser na mama na bango mende abomi si bato bele asa lo kuta ko mensonge Balikina bakasa eloko mokena bande konanga bakasa bande konanga bakasa boka ngola miso balidere nyonso bazoka malakanambe ce sont des kasani. Tala lelo ata déclaration ata moko ya bato bazo kufa kuna. Ba osala te. Na position bino ko za passer la position na IDPS. Bato opposition o nazo eba media nyo seza na maboko na bango. E foro bato opposition baza banani singa awa naza moto opposition. Mais lobini plan batakasa. Si uzu yoka nima ko brazuro. No bazoka. Bazuina ni Kyungu nani wana kombo na wana. Kyungu. O bandi o babisaki na prison. Ah babisa na prison na yeba kate mwembe wana. Mwembe wana babisaki ndeko bakatakata na ide bazokata bato na Katanga na Kasai kuna oyo balatasi Gabriel Kyungu aza leader ya G7 aza Kyungu soki nani Kyungu wana balatasi elamba ya Politi Kanambe umela krasi ya raisi atikala ti na bambula ebele atika eternel yenda aza kuna azokata bato bachiluba nyonso bazolo bazana yi groupe na bango oyo Kanambe a organiser na hivi bantu byango ya Kasai boza ba organiser botika ba conflit o bazo pesa bato bambongo bazolo ba chiluba bazolo ba ke komi tributaire on a tel tribune ezobunda Kasai ba tribu ezobunda te eza bato oyo baza infiltré de bazo sala makambo wana botele babosa la coalition moko likambo ya video oyo bobanga te onie moko bakoyeba ezana ba expert ba pare nyonso oyo esalaki masolo wana esi eyebana poza na kuna iPhone ezaka kaka moto ya États-Unis na soki oza na yango na kini oza moto oza mvwala patron awa biso toza na yango biso toza na terrain oyo eza na valeur ya $1000 awa iPhone 7 moto ya Kasai iPhone 7 akobimisa yango wapi akocharge yango wapi nde bongo bowangana te base bolanda te ba autorité oyo baza bandeko na bino oyo bazokamba na régime ya Kanambe bosala abstraction comme si rien n'était tomizu wa en charge biso moko biso bato ya base voilà na sukeli wa. Merci à trop Chaban Idi moi la zone Fizi, merci à trop na Mama Mokonzi organiser émission oyo, merci à toi na réalisateur président Izokanga président bana bandal, merci à toi président Mungenga, merci à toi le charmant ton call donc tu as kalaté. Tu n'osais pas Marie-Louise dans London, tu n'osais pas Mpaka, Matone Kimbangu, Général Ngando, donc tu as un moment où dans London, il y a une mission belé pour la kaka, il faut Frédéric Tony, il faut Papiciana, donc il y a un homme qui m'a dit que na moro marron pour tout le monde bien zapa. Naba masa te bel to mona ko na bango donc tous on va contact ba numéro téléphone tout sur la bien ba lia ngando ba osala to sa tourner mokili mobimba petit pour ça sans oublier Mama Mokonzi akozana point ça bino Claude Mutima de misa ba lia ngando neto ba lia ngando représenter na Denzel Congo Flash pas Denzel Kinshasa Congo ya lobby na Canada pas JBS mannequin du média et puis na Congo Lopito pas MKK to bossa John Image TV na Mama la biso Clément Show na katia Clément Show na Dallas. Merci à toi, Balianga, c'est état d'esprit. Ciao.